Baonyo su ya ngaiji nukende nusabone na Kadiambuji TV. Nubete kaka Kadiambuji TV. Basa mabala oya poto. Boza mabe. Bozo nyoko la mibali na bino ya poto. Etano setena. To ya divorce na Congo a ekomi ebele. Merci na balandi nyonso émission na biso. Na chaîne na biso ya Kadiambuji TV na émission na biso ekambelo. Lelo to na sujet ka moko. Mibale. To ya liboso. To ya divorce. Ekomi mingi na Kinshasa na biso. Mage pasi ezali. Mais ezo uta mepe mingi na ba parents na biso. Ba maman o ba boti biso. Nga na yebi kale zalaka mwasi asa ndako libana ye soki problème ye na mobali nezali magi akokanga biloko azongi epa na bango alala te papa soko alobi kaka to abika papa sali ke eloko boy mama le papa lobi fo zonga lelo yo kolala ate po yo awa place no ezalaka lisusu te au moins papa ogangi na mwana tosi epe ye na mama msu mama abika kiko tika mwana zongi sana libala po ayoka pe mobali na ye ezaki likambo nini mais lelo bana bakoma bateti teti na nini ba mama ya biso nde apesa bana na biso mopeka bateti pona nini lelo koma mwana kutu soso yebiseke yo likambo osala so papa bino na yebisa na yo to mwana pa kolana na ndenge na ye to banga su papa te o papa ko ba to sakate lelo ba okoza pe mwana bo mili bala ye o kaka yo ki mwana alobi yango nde yo mama kangi poko silika okoluka po longola makono oketi na ndoka mobu ya mwana po kini kolobela mobali na respect zate kindoki musu yango abiso to sala ti okipo gangeli oyebisi oze pe mobali so mono lembi mwana ngai zongisa ye na lembi ete yo lembi ete so lembaki te olingoko obalisa ete olingoko bombeka na ndaku na yo avandelaka yo mundu saki na ndaka libana aboti bana na ye wana faza na ndako na bokola so olembaka ete folo balisa ete mama na ngai olingoko tika ye avande pa na yo mais tango yo balisaki ye po mosu se sengaka ke osisi ba classe no suka ko bala okena ndako na yo mais yo ko bombe po ani obake yo lembi ete olembaki ete folo balisa ete bozongisa soki omoni mona sali mabe aye opesa mama yo oyokaka toyoka litoyi moko te lukoka bema to po bango nyonso bakomi bana na yo to yo so wela intérêt ya mwana na yo mais ya mwana ya bokilo na yo te ye pesa na mama ya bango te toso mama pe soka yoki pe yo so kende kolobeli na kata ndako bonga ko kosilika nango luka omoni likambo ngo zongisa ye po se pa na ye te loko sa botaki déjà ndi même makambo na ye so ndi bana ye zongisa ye epa mobali na ye opesi conseil opesi mwana conseil opesi mobali magi soki mwana osala mabe ote ya mwana so pe mobali asaki mabe moko bo esepesaki nani esepesaki mwana ote bakondana ka pe mukolo pe na biso mwana mukete okosala ni papa na linka bosala kimia boye okitisi température na kata ndako bana bazonga na bomoko mais bino bosala yango te yo otango koka bongo obite fanda na kokete fanda avanda wa pesi nezalaka lisusu avanda te faut kokoteyaka bato koteyaka bana na yo po to ya divorce tolingi esila tolingi bana biso babala bakende libela nde bapara so bakenda abala akei akebota moso bapara moso babota bana 12 bosi mabe ezalaka te ntango akala mabe mpe ezalaka te mais bandimaka baconséquence nyonso wana ebiki nayaki libala ondima nyonso ndenge mpe change nango mpe te ndenge mpe mpo na lelo soko omoni oke libala nango oke libala bondima nyonso oyo koyela ondima omoni likambo sali na mobali na yo mama pa mikiti yo moko pe mwasi mikitisa papa ye so nasalaki mabe limbisa ngai so nasalaki boye sepesa kote na ochange na za moki te yo wana bite nakangi bena kepa na biso oyo epi kozala mama bino ya kacher oyo soki ayoki likambo na yo akoya mbangu mpo aya kopesa aya kogangela mwana bato ya mobali bochange eloko wana ezalaka te bochange so bosali kaka bongo te to mpe ezomata ebadivorce mpe ebanomata kaka lelo yo abomelo libana yo ena ndako zonge pa na bino po mbetule ekufa te moko alobike alembaki yo te
kaka ye wana kaka lere bana na ba koko ne ba ndo sakana elo emso kati mo fleur ne moko boto azungo loko ne moko bo akolo bani botika aise pe na binote abosani ke yende mutakumba ki bino yaki na bino yo moko pe mwasi moya na ye lero sali ka moko so na kata ndako aisa ka ndako na yo otiki ndaka mbali ndo kuna vide ozo osala mabe awa te po pesa place na ote abosani nyoso oyo yake nego bebisa kaka mama babalukela biso kolinga te babalukela yo ya vana libala yo pasi na bisengo vanda to mobala osamo to mo mobala osamo bunda ndaka libala bite na ba malibala ko ba mana ote kende la ba prière omoni yena tana akosa mabe mais un jour sali ba prière lo makasi mbala na ozonga mais yo mwasi so sali mabe na ndaka libala to sali obimina mbali mususu pe na ozanda ndaka libala okende no ya libela ozonga te ke libela ba mwasi mususu ne ko bogo lo bana ndo mona bana so ko ba fazer na kata na ba ko ba fazer na banzena na biso na ba victoire ba a kwa nini a cause banana mama na yo moko luka o changer kolinga ti lelo mwana ko bebenge fazer to benge ndoki iyo ndo zando ka via bana na pe o ga malédiction pa na ya libela e changer te merci pona nyoso na vie a waza mabe ya koyoka yo ope amonike na betisi libaruna ona le bien limbisa kaka bolanda kaka émission ona ekozala beso kona komi na lisolo ya bata poto basa mabala oya poto boza mabe bozo nyokola mibali na bino ya poto okosenga papa osengi na ozuna congé na musala kuna na poto osengi mobali no papa yenga pe nazo kende kona zui congé na musala nazo ya kishasa pona ya kotala famille na ngai papa batu na papa batu ayoko ayebi ko zo kisoko ta bobo kilo na ye asale konzo na ye asale konzo pesi mwasi na ngai loko zo kende kishasa mbongo yango oyo okoko pesa famille na yo kongoli bilamba oza ki opesa ba beau frère na ngai o baza kuna bandeko na yo pesa bango bilambana te yo moni papa na pesa bilamba moni ezoba na yo ozu bilamba la ko yo kishasa awa obandi ko kabulela mibali na yo ya kala okutu bozaka na bango kala na ba mibali olingi na Facebook oye aobimi na mbonga bata mobali musa pesi yo oye ko bima mopao okomi ko kabela mibali zwa ilamba zwa mbongo zo yo mo bandi ko futa na ba hotel obandi ko futa place so sala ozo futa bimi mopao na mbonga mobali mususu osilisi ko kaba ala ko silisi omoni ko silisi na yo oyo yelaki awa osimizela ozongi omemi na obotutu omemi malédiction na ndako no ya libala lero okoma kuna musala mobali tamusu musala mbe komi ko boite ekomile muso lelo kitoko te lelo muso bakomo kenti ekozala ke soki ndenge ni musala nzoka ne mabe oyo ekosala awa ekobima mibali mususu awa okesu kuna na papa batu innocent ekiko bebisa ye makambo na ye ti bovanda bozovanda mesure bobandi compréhension ekoti to bokomi koswana na bino nyonso bino na bino mwasi na ina likambo ezanga tina nzoka makambo oyo osala awa ti suka esali ke boka bon bino basi kaka bino bowelaka mbango kokende kofunda lokola bino na poto apesa bino privilège nyonso ke soko ofundi mobali ya bato esike yo tosali mabe moke kofunda lelo okefunda bapesi mobali ya bato 100 mètres na 100 mètres wana yo profiter obilo wana tireki mobali nanga ono bandeko liesa eti otika ko bite na zonga na ya ko bala ye lero ozonga yo ozwa oyo bala mobali abokende bilo bon pe kumela te on bilo ba chine kumela te lero comme pe kuna boko sa tabisu ina ne obe 2 ans ni bala ne kabwani jeune garçon wana oyo memara na poto akomosa vi musu akoluka pe mususu yo poko tonda te okoluka nini te na zonga suri chasa na ko baya su mususu loko tika bango 10 ya mupikuti otika bango siko zozwa bango moko bango ni bango bénéficier su boyeba te ba garçon so ndi ba bénéficier kana po yo bala kene poto ala likam pola kuma kuna yindi bokabwani pona nini wani ba mama bo sala bo ba mama baza eloko malamu o nzamba likabo o nzamba sala pona biso bino bone boyeba te biso moto ko fungola nzela ya mabe biso moto ko benga bénédiction yena libota ezaka biso basi mais tant yo ozo osala mabe ozo malédiction na libana yo yango bozo kabona ba divorce esala maka mingi na poto pona ni basi otoso ya ko lukaka awa ni tozo bebisa makambo biso botike eloko wana consona yesa bino mama papa fongola mwasi no misu
ndaza wana ta musosa na likangu na mona kishasa wa yo bala to ya ko pesa bomengo yo arozwe pana ke pesa kuna fongola miso mama conseil na pesa bino botiki eloko bozo sala fimwa nzambe zala mabe o mo kandongo ya kishasa wa kapo okutela makangu na yo moko musubo sa crash na nzela ave ziki nzoka ni mabe na yo tumina batu musuba ya kina kati po oyo zo ya ko sala mobato so ya akobi malem suka to yoka bata poto mo mbala ma 4 musala pasi po lukela yo mwasi na ye to na bana na ye mbongo wana zo ko pesa yo yo bite o kizengi nango zo zo mbongo bata mbala bata pasi oyo ko balela awa omoni obini bo luka papa bo fungula misu bo funga ona lo bakite ya pa na yeba yibo ko benga ngale lo songi to nini bote na lo ba vérité ona zo mona basa poto bazo ya ko sala awa foto bana ko bimisa yango ya kisongiso to bana ko bimisa yango po bozo pe mayele bozo mayele papa poto so boyoki te onga na lobi etali bino soki bolingi kaka boyoka ba conseil OR nyos Kadiambuji TV za wana bo s'abonner kaka bokomona ba conseil ya malamu nyonso bayaka kosalaka to ba conseil ya basa mabala bokoyoka nyonso kaka awa bondoyoka ngo nyonso so bosana posa nango bo s'abonner kaka na Kadiambuji TV nyonso kobi merci obolandaki ngai mbala sima toyoka na numéro mosusu ya sima ya makambo bien ezoya kaka na Kadiambuji TV merci bye na bino mbala sima ciao mai bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à s'abonner sur Kadiambuji TV. Vraiment, tous s'abonner massivement sur Kadiambuji TV. On est là. Bana Poto, Bana Kinshasa, Bana RDC Congo. Donc, biso tous s'abonner massivement na Kadiambuji TV. On le kangawa. Moi, je vais dans ma côté. Ma côté, on est tous à côté. On va gaga bien. Bémission, tout le tout sauf rien.